batata na ba maman Simon Kimbangu condamné à mort. Bozalaki ko ka moi ba bruit belé. Ndenge zalaki tribunal militaire. E makambo salamaka. Ndenge ko silikana papa. Ndenge alubilaki. Ndaku ye pasuki. Portrait du roi Izalaki na mur et quoi na makas na mabele. Eh bien, Bapanzani. Nzambe akosakate. Bakanaka kubongisa kuluzu. Mpate bache na kati na kuluzu. Kasi Yesu alubi wana ekoko kusala mate. Ndeba tcheye na kuluzo. Un seul sacrifice. Donc ya ye mokonkolo Yesu. Oya tini biso ye papa Simon Kimbangu. Babongi sakali wana ye ndenge na ndenge. Tango mamoni te bawe bakeneke kukata kuluzo babongi si. Eh bien, tango bazara kubutana mbazangungu bachi kuluzu wana na likolo ya roli. Eh bien, roli wana isali marche arrière et ke kukweya e kuluzu wana ibukani. Mundele pe abukani likolo. Sika sika ba yakulube ete moyete. Or que lobi na Tongo le 4 octobre il faut babomaye basalaki invitation à battre belé. Ndenge Balubalaka était madame le gouverneur général a participé à son exécution. Kasi nzambe azali na ye ndenge mususu. Dikambo bongoni ndenge mususu. Dikambo salami ndenge mususu. Tokoma en 1951 Simon Kimbangu, le 4 octobre 1921, Ndemokolowana balinga ndeba exécuté na 8 heures. Na miso matata nzambe ndenge balubaki ndeba kubomaye, donc basi babomaki déjà. Na 1951 atikali na kati na mwanda kuna ye 30 ans. Le 4 octobre na Tongo, malgré Fungule Kozalaka na M. Servet, oya zalaki ka directeur de prison. Kasi na Tongo bakuti ye avandi na porte ya ndako na ye. Mingi na kati na bisu to sito moni yango. Ezala ba musicien, ezala ba mbuta, ba mama, batu mingi basi ba moni sika wana. Papa Bimi alubi banda lelo bolo kunanga isili. Le 4 octobre 1921 au 4 octobre 1951, exactement 30 ans. Mais, n'engeni wana. Ndako ekangami ya Bimi. Avwandi wana, baye kukutana. Kimbangu nani mutu abimi siyo. Nazari ko bezonde binu bo Bimi sangaite. Na vandi na bino awa mbona tukumbisatu na lingi kukanda isika ngana lingi na kei nazari na pouvoir na binute bo kama timu suni na ngaibu china ndako oyo soko mingi oyo tokucholaka soko mutu akoti isika wana ke kutala mbale ya mwana na kota na kati na ndako wana ya papa azaleka na boloko ndenge na silika kimbokolo wana na ibite ba mundele ba mona kinga yilo kula soko nini pamba te un être humain bakenda kucheye na mwanda kwana na chaleur ndenge wana
kasi makambo manso kaka isika wana ovane na mbeto na ye olale na dikolo na sima mbeto te kasi makambo manso kaka isika wana kuliana ye isika wana kokana kusala makambo ya toilette yozo tu isika wana nyonso tu kasi andima ki 30 ans kasi mokolo wana lubi na kokota lisusu nanda kuwana te. Eh bien, vraiment, na Lubumbashi babanga ki ba autorité gouverneur Ocho na ibiye amoni passe ya téléphoné wa Kinshasa tango alubi na gouverneur général Pétion que muntu wana to ibite alubi akuzala lisusu nanda kuwana te. Il faut intervention parce que soko akei boyo bisu to baby. Eh bien, ma militaire en état d'alerte. Bango bakanisa kende ale akokima obia sala de kamona ye ndenge mususu or que tango na ye ndenge nzambe baokanaki et salamaki simana 30 ans akufi na mokolo mwa mitano le 12 à 15 heures ndenge elakana ye ezalaki Yesu Kristu bakangi ye na mokolo mwa mitano bakiko bomaye na tongo tongo babakisi na kuluzu simana 30 ans Papa Simon Kimbangu na 15 heures yepe akufi ye moko annonce ki tana ye de akokufa na 15 heures boka ki tata sa kwa bango azali vivant ye kakate ekasi batumusu bazali vivant bapesi témoignage ya ndenge na ndenge nazali mokito ya catholique nazali ngombe pesi nazali mokongo na yidi ko global kambo lipitate na mona kina miso sikawa abeninga numéro 1 albi mwana ngai pomikes tulanga na bamindere eloko nini bayi ko salawa ngana lingina na treme na ya na deka pona albi ngai tika maluba nini alingi balingi koloba na koloba na bango panda na yo treme na yo bo simo numéro 1 maluba na ye atuni masele Casimir atuni albi yo na sango na yo bino ye ko sala nini masere Casimir motabongola gi malo albi to ko pesa mafuta masuka po jana malade simo numéro 1 alobi na bango albi tala na ko pesa bino apiso moko so bino yebi dikambo wana ngana ko ndima ko pesa ninga mafuta masuka kasi so bino yebi yangote oko bima ni mbango okendeni na bino bo wana bisinyo sona bato ba ko to telemi to za ko tala ga ndenge ya lolo bana mindele wana na 5 heures ya tongo na 5 heures ya tongo wana se komi 5 heures ya tongo peza wana ese matongo bandiko kotala bo atuni alobi bo ngai simuna tuni bino basango na bamasere na bino mibale wana oyeba solo penza soki ko pesa nga mafuta na suka yeba mokolo ngai simuna kokufa lelo tolobi tombula bosi soki bino tangi yango ko pesa nga mafuta masuka e soki bino tangi yango te na kubenga na bino bino bandi ngai soki naza kufa nde mutuna na ngai na miso na nzambe na bino bamindele ndenge bino salinga mabe naza kufa malale tena kufa mituna sima na mituna ngai soki na kufi bino bamindele okomona pasi sima na ngai esika ya lobi boyo bamasele nyonso babandi kobima bango na mopere babimi bakei ntango babimi bakei totikali na 6 heures penza ye moko akamati sito kuse yo ye mibale ezali kuse misato na moto misato na makoro akamati mibale kona apandisi na makoro na kuse moto ya makoro apandiro kwa ndenge na pandiko alobi bino bana na ngai bato ya prisonnier telemeni nyonso okuya kozinga ngai nazali na liloba lelo mpona koyebisa bino mpe na mibale lelo nakokufa na 3 heures ya mbui ezalaki mokolo nini wana ezalaki mokolo sa mitano donc le 12 octobre komisa mitano sikawa ngai na maloba na ngai natuni ndeko na ngai jambe loposi muni na ngai soda
na monoko na mboka ngabi koma ndimuni mobali hizi tatawe azini malali makasi ta aluba kufa na toazi alo kufa na ndenge nini onde kuna ngai wana bongo ni maloba abi Joseph ndewanga yo tango biso ya bibana tuzawo kasango na simo paka tuzawo bana olubana motori kambo moke yo bongo simo pe bakangi biso mo sa soda to yito kengeri na boloko to moni miyala kina ye ndenge ya lobibia na sindi na biso boyo to kotala kaka akokufa lokola iseki zambi sango na ye etambo lokola Yesu tika ko bandenge wanga bi wapi likuta akufa te muta ze malali te malali mokebo le pasi ya moto pamba akufa ndenge nini mbo ayebisi bato ya boloko bola bibana lokola ngana kokufa na 3 ya moi bino ko besa na likambo ya Nzambe te na za ko yebisa bino basoda babana nanga basoda misato bapumika ese bazali ko yoka ngai na kokufa na 3 juillet na mibale ko sambela Nzambe mikolo nyonso mokebo yale 3 moins 20 3 moins 20 wana ale abengi baninga na ye nyonso bato na pizo bayiro kwa ndenge ya bakili boso abibana temeni na jana malobana suka pana ko yebesa bino ba prisonnier nyonso wana bazaki na 4 ndoro isa petiti ebele ba condamné ve condamné ndako wana moto mususu ya pamba koto te bele ba condamné na 4 ya pizo wana soka jana malali ba yego tia ile wana mokebo yale na 3 moins 20 abengisi bango alibana ngayaka makamungana lobaki ese koki sikawa linge koka tango bango baye bateni bazingi biso pe basoda misato wanale to temika wana ngai to da pepe na yebo wana bozo telema na babondoki na mundoki to na to temika ka boy yo apandi na kusina yebo bato yo pa ezalibo ya zagina ipana gose na mulongo ya bambeto ya gose ndo banda ya golana mbeto te na sena na sima tango wana ikomi boyo yeko koma 3 moins 20 abengisi bango bayeba tena bibana na lobana ngana sukawi ngana za kufa na 3 juillet bino moko kotala balele yango yo jaina na bapumikes na za ko bari kambo ya solo likuta te ko besa na likambo Nzambe te azali ko pesa penza mungu makasi abi likambo Nzambe ko besa na te bana ngana za kufa na 3 juillet tango wana azalo bana monoko na Swahili bien na Lingala azalo bana na Lingala penza ayo na biso penza la ba biso na Lingala fa biso to batu mingi bazali bana sanga bakonda mingi ba yibi ngara ba yibi ngara ba kubongo bana na bango na Kiswahili bo alobi bo sikawa umike simona na ngai bino salmo sana soda pe bitumba tambuni sikawa lokwa bino otikali bo tama kama monsieur etumba monsieur ko bima eloko moko ko sala bino te ari yakana liboko na yo ngai isakwa bango na kamati liboko na ngai numero 1 na droite na pesi ya boki so iwana mbala mibale abengi malengo kamini o muninga na ngai wana tumike es malengo kamini aboki so mbala mibale ezembe lo posi ndengi moko sisi lo komi 3 juillet abengi paka kusina ye wana na moto mibale moko tikai kuna bakizi corona ye mususu tanga bakizi wana arabi bana tika malamu bote ngai na sia kena ngai kwa ndenge ngai na lobaki na bino nako kufa yo na kufi ezamo tuna na ngana miso mindere akamati liboko na leo mbadi atuti wana panje na ki mbala moko ajongeza tuti 3 ona gosi ndenge moko dokwa mbala 6 amoni paka akperi kuna matala na yewana kupema te milite kwa mota kufite la likaka ndenge wana donc asali matata to matata ta mokete tango ta tika kaboyo nye makare nye wana ngana lobi exemple le poste ajoba exemple le poste alobo mani likamongana lobaki na yo tala ngati na lobi likambote na kamati trevo ni wana tezai trevo ni sato na kati na ndoro wana ngadi numero 1 trevo na ngai numero 2 trevo na ye na kati oya suka kona na kamati na ngana tuni na dictateur mo se kasombo oyo dictateur ya ndoro nalobi kasombo yaka noki sima kufia na 3 juillet mondere wana ya simo nani ya pizo wana mo se kasombo albi promika se dalo bali kambo solo na albi ya solo yaka noka albi kutanga albi solo penza mokebo yo yepa na kaye na voiture na ya komi kuna na porte kuna atiki voiture ya koti tango koti kuna
akeko kamata munganga major oyebi kombo ya monganga wana baza kobenga mongombe pe ye alongolaki pakati pale na kisasa ntango yango ayebi nano kiswahili malamu te aza koloba paka mangala monganga yango awa nyonso matiti kaka molai boye bayei na bango mibale bayei batelemi liboso na nsima tete eloko moko basimbi nzoto na ye nano ezali te sika oyo moke oyo masere oyo ayaki na sango bango nyonso mibale masere kasimi na ye bakata ibe balandi bango batali nsima alali boye te bandi koluba monoko na mboka tetete bela ngai na koti ayo nano bafuki te ale monganga major babimi bango nyonso bakei na biro na ye mpo biro na ye ezalaki mpaka na kati na hôpital bakei kotelefone kuna ntango batelefone kuna baminde na soda basopani bademitateur baminde ya mboka basopani kuna baye batondi mpenza nsima na biso bo babandi koloba te monoko na bango na frama moto moko asimbi nano ye azali te mindele batondi kotonda balobani boye tete ale Buenos Aires isitriki Buenos Aires aye bango na jeune ye bona kiana baye batremi balobani frama tete monoko na mboka banda baninga na biso bayaki mpona kokombola biso wape ekomi 4h30 mo ezali te bango mosekazo balobi bino teleme kuna biso toza kotede makambo nini sino okufi na baninga na bino basoda bakoyebisa biso makambo dingeleka ta butu bino kokende kaka bino tandai nano kaka wana sika wana balobani boye tete namoni isitriki Buenos Aires aye abengi ngai tonekes ye ezali moto na wapi nanga lobi ngai ezali ngombe ya na isitriki itala tetwale boza abe oui ngai nasali misana sopa kuna nazaki komanda epa na bino lokola ngai na ye awa isitriki lokola masana ngai soda siri nazali mondele na mayele balobi yo ezali mayele ezali isitriki awa ngai nayebi na ngai kisori te natuni yo moto na mandala mpenza to ngai napani na mboka na bino oyebisa ngai eloko nini ntango sima akufaki maloba nini nalobaki na bato mwana na ngai nalobi na yo Buenos Aires atremi ale bwana kiana oyo azona azalaki na bokugo nazali koloba makambo moko na mondele wana isitriki wana Buenos Aires bazali kokoma na mokanda moko na bandi baka lokola ndenge sango ayaki kopesa mafuta masuka na ndenge maloba ye alobaki na ndenge abimisi bango na ndenge oyo abengaki bato ya boloko na ndenge asalaki biso makambo nyonso tu nayebisi nyonso bazali kotandika na mokanda te na suki zinga alobi tala yo ezali isitriki maloba nsima alobaki nayebi kolekeza te ngai nazali mokrito lokola suka na maloba na ye alobaki yango soki likuta tuna bakondani nyonso na maninga na ngai basoda bazali krisa ngai nayebi kolekeza iloba isusu te suka na maloba na simo alobaki wana bon na ndenge nyonso tu oyo abetaki maboko na ye awa ntango akufi baye kobenga ntango basambisi ngai wana te esili babengi Auguste azali moto na esangani mwana mobali wana moto abandaki kopasola bato moto moyindo liboso numero 1 ntango baframa ya kala mwana wana donc sikoyo balingi kosala autopsie sika babengi ye babengi Auguste alali ngula zomi na libwana mosala monganga bongo ntango azali zambi kuna isabedivili mosi soki akufi bakopasola ye mobali akufi bapasola ye batala malali mwana ndenge moko babengi Auguste babi Auguste yaka Auguste ye monganga major abandi koloba na ye imbango akufi awa na basindili na yo mpe basindili oyo bayi lelo ye akolala paka wana awa na prison na kati na boloko awa bongo na 6 heures bino kobimisa ye kotia na sa mol bino kopasola ye yo Auguste alobi na miso na monganga major abi yo monganga major eza mondele sima tambu isango lokola yezo ngai nazwaki zida wa likolo na makambo oyo sima tambu isango ngai nayebi kopasola ye te soki ngai ndenge mosusu napasoli ye ngai moko nayebi kopasuka nayebi te yo monganga major yo moko kopasola ye abimi na tanda ke abi ngai te bino moko kopasola ye eye kokoma na 8h30 ye bamonganga wana bazalaki bango misato na bamasere balwaki bilamba ya pembe ale esopane bakamati oyo mosusu ya moyindo
babakizi bati balagari ya pembe wa maboko bakei bakoti mpona kopasula simo ntango bapasoli ye oyo wana ntango babandi kopasula ye oyo ndeko na biso abuste ya moto moyindo oyo aboyaki wana ye mpe aleki ake kokota mpona kotala bon ntango bazali kopasula ye wana te lingi ekoma na 9h biso eza komona voitire ezali koya ebele voitire etondi na hôpital bazali kokota kuna nzoka nde ntango bapasuli simo misopo ezali te biloko na libumu ezali te wana minde batelefoni kala bango moko bazali koya mpona batala na miso mpo makambo na mindele balingaka bamona na miso tala bato bamindele bon namona kaka auguste abimi amoni nga tata gaito tali kambo oyo tata yakupaki na miso na elobi nzoka nde eloko oyo azalaki kotuta boye na panzi na yo alongoli biloko na ye nyonso na libumu misopo ezali te mitema ezali te yango bamindele batelefoni bango moko baya komona makambo oyo ya miso mite boyi bamemi biso tozongi kotika bato ya boloko biso mituka memi biso tokei na mboka mokona pose wana voilà le 13 octobre 1951 voilà sika wana ntongo etali mokona dimanche bakende okunda mokona pose nde bakende okunda ye kasi bapasoli taka mokona pose te ntango bakundi ye boni eza kokende te liloba yango nyonso moyo naza kokende nango mpona kosukiza yango sika wana ale biso tokei na mboka ntongo etani dimanche oyo wana ntango bakei okunda ye mokona pose babimisi bapolisi zomi na motoba bapolisi ntango ezali bikoti motani balobi bino okokende na dita na simu okolala wana makambo bino okomwana okoya kolakizana biso bakomisere donc bapolisi bakelola na cimetière voilà kokengela ye ntango bakundi mokona pose donc balali kuna koyokaka ngai te ntango bango bapolisi balali kuna ntongo etani bango bamonaki likambo moko te baye kofuta laporo bon na ba 9h30 biso tondimi atole siria toparanga tobimi na brese mpona komere eloka ndenge biso basoda tomesani totamboli kuna te lingi ekoma na 10h nzoka nde tobandi komona bakelo babandi kobenga biso na kelo nzoka nde ntango wana komisele moko azali kokende na mvine kasai elandi elongoli mpaka wana alina te na corps de garde te kuna na momine esika basalaka jama bongo ntango komisele wana aza koya na tukutuku na ye aye komona soda moko azali na buku ndenge ya buku ya simu zambi ntango yakufaki buku ekimaki na bamindele baza komona susu te soda wana afungoli yango boye azali koya malembe mpaka na babala aza kotanga komisele aza koya na voiture nana tukutuku na ye amoni boye alobi yo soda enoiri buku oyo eziwa ye alobi buku na ngai soda wana alobi na ye boye soki ezalaka soda te ezali kaka ye moko asalaki boye bamona na ngai na yo oyo wana toyebi te sika wana komisari ya trenisi alobi pese ngai buku oyo ye alobi nakopesa mponani buku na ngai ntango simo akamati buku wana naloba mpaka ye moko wana soda wana akamati buku apesi komisari ya misapi na ye ekomi zone misapi na liboko ekomi zone bato basoda bazali koya wana balobi oyo soda nyonso ajonga kuna na mboka o komisari wana tali boye akamati tukutuku ake akomi soki 100 metre na te na ngai paso alobi ti ndenge nini natiki niwali na likambo oyo donc asimbaki su buku azongisaki ye ko ntango azongisi ye misapi na ye ezongi ndenge ezalaki motema na mondele pasoki abi koma basoda nyonso oyo biso totambolaki toza koyaka na babala bakomisere batelefoni bango baza kosala biso biso tu na bilamba na biso mpaka koluka boye ale bazongisi biso basoda tutu eyenga wana biso tomelaki te tu na bataillon o soda moko abima te bale basi na bango bazala kobima kosomba biloko donc akufi vendredi le 12 octobre na 3h to 15h o makambo yo mona mokolo na yenga le 14 bon sika wana ale ntongo etali mokolo na dimanche na nani na lundi ale tondima mpe na ntongo para kopanye mondele mamindele alobi to sika oyo ale bino nyonso basoda moto na moto abima te na monoko na ndako na ye babandi kofungula biso basanduku ozali na sanduku na yo ale kitiza ofungoli yo moko bamamindele koluka mabuku biloko nini soki bamoni te eloko moko te alobi ta bakuta na biloko ya lita ya mosefu bakoloba te balobi biso oza koluka mpaka buku pamba te buku oyo ezalaki na simo soda moko ezalaki na yango na maboko basali yango koluka biso titititititi bon
banda muntu bakundage mukona pwesa mukona lendi biso pikiso mukona mibale na misatu na midi na misatu na midi tiga mulungu ya wana kisasa uzago ukanga nazo yoka tiga mulungu wana kisasa bado tika kunyako ni basida kuna na isabedi vili pamba muntu wana tomonye na hotela nzina wana midi simo imbangu bamonye na hotela pandi ale baminde para kupanye babandiko yiri sabin bisobaga makambo wana siri muto wana tulikazi makambo na basa yibi makambo na kuna na isabedi vili na defo vili batingi biso tiga mao bakosa isa basita bisote ezaki paka yemoko asaki makambo na yo wana ezali abaruka kingi soda asali makambo na batata na mama na poko wana na le 12 na lunga na biro na kamati velo pate na kana naga ya kananga na kuma na post pate na kana ku na pesa chia velo isikawana na kanga pate na kana ku tala soko tamu susu na kuku mwana mtu alungwe na Lubumbashi tangu na Elizabethville pate na kana kuiba nini likamizalo kueleka kuna na Lubumbashi bina Elizabethville tangu na 10 na kiti na velo apene pate na kana isika kuna na train mopepe moko yelinga na pwesinga na babele e na moni tata moko wasibi velo lituna na ye oke kutuna papa kubanga na yete akamati velo na ngai ngape na tuni kasi yo nani na kumi na train je sema na tali na voiture tata moko avwandi abenga Joseph oyo kutuna sangwa tata na yo kubanga na yete azali na ye train yangu na kei ndenge ni wana bon ngape na kamati nzila na yeko lubala mama makama na moni se persinga ite ndenge mama asia ibaki soko kama ndenge toke kubondela nazali kuzila kaka te leta lubana ngai tata no ya kofi kasi le 12 jusqu'au 24 le 24 wana tongo wana na ibite soko loko nini ngana aliaki na kaina na bureau na moni gouverneur aye na kaye na tela mi liboso na ye na lubi bien yo zali ya sasa bele na lubawa na lubaki na gouverneur penye alinga mingi ayibaka ba secret na bisu mingi tangu na lubi nde ya zali ya sasa alors na moni nde atali ngambiso makasi ngape matali miso makasi ale solo na lubaki na ye makambo wana ikukake kulubamba na mokonzi wana te pamba tena tangu na soko lubi ndenga bake kupandre yo ye kadisi me Joseph de Kamunini alubi tata na ngai yazali wapi tata na yo yazali na ye kuna na Elizabethville alubi che binu buzali yo samira kate yo lobaka yo zali catholique 100% catholique 100% mundimi na bino lukuta solo na lobaka na yima kamabe soko zala ki mundimi papa kofi depuis le 12 okulobana ngai te na sala kana mpe mukolo na mukolo yo koko ko ignore de kamandenga wana te penya du tangu wana moni ndenge na choliye vraiment siliki alibitela mawana na kupesa telefone sikasika na collègue na ngai ocho soko na ukiete ya kufite antuka ngai na yo na yibite ndenge ndikamuna kusala okusala ngape ndikamute ngai nazali ebongo soko okini okufi ngana kusala nini tangu na kitisiton mwana oyo alobaka ngani kamati telefone ngape na telami noki bapesi message solo simo kimbango kufaki banda le 12 octobre alors gouverneur général lubaki na lubana yo tempo na nini yo linga ka Joseph mingo de père ko lubana ye sangwana ayeya
Tango yo bangomi bale ba kamatani malgré deux collègues de l'école. Ba kamatani na téléphone vraiment alubaka na ye de bon le gouverneur général pe azali collègue de l'école ngai na ye lelo to kokuta na pe na téléphone. Soko zalaki tango yo ne ba fio yaka vitesse ndenge boye ayi na ibite. Tango alubi na ye ana moni de peñe a lembi. Akambati be téléphone a tourné na kisasa. Na tina nini yo gouverneur général oluba na gouverneur wocho ndi aluba na ngai te de peur que na communiquer nouvelle wana Joseph. Or que ya si ayibaki yango bande le 12. Yango na lelo ayoku sakana na ngai ezale faute na yete ezale faute na yo. En tout cas ngape inaza disusu na isengo pande na zala disusu wa. Pamba te boxing a Sony. Tango alubi na ngai c'est vrai, vous avez raison, Pambate, vous avez perdu un être cher, votre père, Akufi Solo. Eh bien, Tangwana, Tozalaki, moi, très unis. Na président Nabisu, Makamumanso, Oyo Masala Makana Mukolwano, Kuna Nakana, Tangwana Lubabur. Ngai éprouvé kasi makambo nanga nyonso tu edei mutasala yango ye président pambate wana azalaki caporal mais ndenge tozalaki na bookani mingi les maisons voisines oyo ye wana na ngambo balabala ngai na ngambo balabala donc kuvanda na ye makambo masu na ye ezalaki na ndako na ngai mais lokola éprouvé. Eh bien, tango ye moko kamutisha. Bozali kolanda Kimbangu 21 soki osepeli na video oyo lingi kotala video mususu lokola oyo s'abonner na page na biso ya YouTube Kimbangu 21 kuna okorate lisusu eloko moko te okokuta message ya Papa Diangenda musique kimbangiste ba activité makambo ya ndenge na ndenge na Kimbangu 21 makambo ebele ezali nazali ko recommander yo soki ozotala video oyo soki nano ofongola page ya YouTube te créer yango ko créer yango kaka pona ba video te créer yango o s'abonner na Kimbangu 21 soki batie video ya sika equalerte yo